Eh, donc, Toli, oh, il va à Holanda, oh, il va moniquer, Toli, oh, et ça n'a pas balandi. Palidon, c'est que moi, si nous couple, nous sommes dans la Kibolongo, dans la église, beaucoup dans cette défaite, donc ils ont la carte, mais. Et là, il y a un Simon Guibao. Lui, il était serviteur de Dieu. Mais l'église de Simon Guibao, c'est ça, l'église à Tabété. Moi, c'est lié à Bala. Mais non, on a la parole pour les gars, papa. Comment ça se fait? Azo regretté que tu as décidé, papa, parce que tiens. Ce qui n'ont par le papa Oyo, Azako c'est que ça n'a pas papa n'a pas besoin de Azak toujours dans les rêves. D'abord, bon, il s'appelle. C'est vrai que le besoin de donc, charité. Il va là, ce que bon ici, après au tal, quand il y a des charité qu'on aide ma nièce, dans ma neveu. Et d'abord, aux gens à mal de bébé. Parce que ça n'a rien, parce que tout là. Il y a une priorité dans la classe. Alors, bonjour, on est quand on maman peut papa. Émission de venir moi bandi pour le mariage ensemble souvent maman Eliane et tout. Les autres les papa les 4 Les autres les 4 janvier yango na souhaité ba meilleur vœu nanga batunye surtout balingaka maman Eliane tout balingaka nga moko en tant que maman Eliane tout ba se plan émission nanga pour le mariage na pesi bino bambote belé en tout cas mbula ya sika malamu tozala bien et pas autre bebisaki na mbulo lekaki to bongisa nga boyebi matin na ngeza na nkaka bolingo na pardon pas bolingo zakite bolingo kota pas pardon zala kite et puis aura été ko limbisa moninga mais oh ça les frères okuka ko limbisa moninga et puis na pesi ba meilleur vœu nanga à tous qui aiment à vous tous qui aimez les services traités de coration la providence de maman Eliane qui est mon travail. Je dis un grand merci à tout le mari de l'année prochaine de l'année passée 2016 et je dirais aussi un grand merci à tout le mari de cette année 2017 parce que je sais que vous êtes déjà nombreux. Yeah. Na pesi bato dans ça la bango à toute mon équipe hein. Meilleur vœu à vous, merci pour la moussala vraiment hein. Aussi mani vraiment la main dans la main cette année la grâce en Zambé au mois de mai nous allons totaliser 9 ans d'expérience avec les services traités de décoration la providence il y a maman et il y a donc meilleur vœu. Bonne santé, surtout préparatif bien pour tout le mari de cette année 2017. Sans plus tarder, Nazana mon père, mon collègue, par-ci par-là, moi je parle du vécu. Dans ce cas, sur ça. Alors pour nous resalango, vu que nous resalango à mon côté, voilà pourquoi nous avons toujours invité. Et papa, bonne année à your père. Meilleur vœu. D'ailleurs, papa Alain Benza. Papa n'est pas précisé que Alain Benza. Donc, bon année à papa Alain Benza, ça c'est ma caméra. Voilà, c'est maman Hélène, tu vas banger bunge. Papa naza na ngangi bunge bunangeza caméra na peta papa Alain. Ndena banda ko lobake. Je parle que du vécu makambo muta ebisinga binanga ke non maman Hélène toza pour ça la biso boyango bomo ki naka toujours le bossa na bino pona ko sala ngo et puis merci beaucoup ndenge bozora ta bo disposateur ya kotala et puis ya ko benga ko ebisanga ke totala ki ezabo et apporter quelque chose voilà parce que yango zo pesanga courage na continuer toujours lelo to ko solola na bande ko babeninga mi bale misatu na likambo etali noko to so likambo etali noko na kati ya famille rôle ya noko na kati ya famille ezanini mais na pesa na mon père na ngambo te na présenter binoye bonjour papa Limasiala. Eh bonjour maman Eliane Nitou. Meilleur vœu bonne année hein. Vraiment bonne année. Tout le monde qui année passée ton an ça l'année émission na maman Sipé ya rolamba na pesa maman Sipé mbotebele meilleur vœu bonne année maman Sipé na famille mobimba tout le monde nous sur lelo merci na ndemo ndiko ko répondre na invitation na il a présenté bino comme on est papa Ali Masiala Azali alinga ba binga évangile c'était enseignant éternel c'est ça hein? Pardon? Enseignant l'éternel. Enseignant de la Bible.
enseignant de la Bible ndenge moi alobi abi enseignant de la Bible donc Isaïe mo l'Éternel d'accord tozo sona papa li parce que za na bato moins misa to benginga papa li ba episinga non maman osala ka biso émission mingi pona mabala total rapé to sepela ka to lobi merci mais to li osala biso nene émission moko sur banoko rôle ya noko to yebi ke na mboka na biso Congo ba bikolo zebele ceux qui na bien parce que yo za mu Congo oza mieux placé pour expliquer rôle ya noko tant to koma na makambo ba tata moso baza mo pouvoir ekomaka ya baluba ekomaka ya bangala ekomaka ya batetela mais na mba ndeko to yebi biso soki na mboka na biso Congo bandeko na biso Congo baza ba matriarca yango tozo tuna rôle ya noko na kati ya famille ezalaka nini noko. Merci pour la parole maman Eliane moni biso ba Congo ningo tulwake toza mingi matriarca erreur sikoyo na ba série ba papa na biso ba banosala par exemple ngana zana bana par exemple 5 comme pe na zana bana 5 lelo mais ceux qui na zana poste mo ya munene oyo ke na za moyen wa embaucher bana o basi ba kolina musala mingi olina embaucher bana oyo ngana boti na ozwa bana ya sœur nanga soit grande sœur, soit petite sœur, donc bana un kasi. Oh tu viens avec un bana kasi. Ba neveu, na ba nièce. Na obe sa priorité et pas ba neveu, na ba nièce. Oh ya yo. Ba za ba chômeur, ba zo tula, o tiki bango, yo zo sande, o zo tinda bango bokene na noko na bino. On les a défaut. Série na biso ya bana nzambe, et lo ko les a rasuté. Ceux qui ont tiré le ndeko, ceux qui tirent le aux alanabi, tidouana, qui problème na yo, banana yo, oboti, aux autres tinda bango et pas no na yo, inga vraiment au se repentir na point. Bana oyanga, namono sunga nan bana. Ceux qui bango va se planter, na yo zo ceux qui bana ndeko. Ceux qui na zala moyen. Mais on va papa la biso donc akondima parce que inga na zamatadia. Papa monsieur tozala on a quartier azaiba mara papa moko na quartier embauchaka azali ko sana SMZ compagnie maritime zaïroise azo embauché batu comme la navigation malgré azana normalement service o embauchaka za service hier to va bien en déplacement neti en pays pôle d'emploi. OK. Wana ya mote mais abano sala na SMZ na SMZ siko soki embauche zali abana négocier service ya commissaire maritime service ya l'état où il y a déplacement net dans zone net pôle d'emploi na service ya SMZ 3 services wana so bazana o ba embaucher par exemple 20 personnes abana oyoka chaque service au présenter quelqu'un siko papa wana on lui a présenté bana na bazo chômer a wele na ko présenter bana bandeko na bango ndeko ne bazaki en plus na village a bendi bango kotoyo do banuve na et mona ndeko mona na propre azo chômer via yo wi misana bisino mbuga izala donc na mukolo ya lelo soki noko par le papa oyo azako se ko sala ndenge ba papa na biso ba no sala aza toujours dans l'erreur. D'abord, bongisa oyayo. Parce que la Bible veut dire c'est donc charité. Il bandana ndakuna. Ndakuna yo ceux qui bongisi après au tali. Ba neveu. Le pays qui s'invite ko aider ba nièce na ba neveu. Mais d'abord bandana ozana ba nebele. Bazo sala rien, bazo tout là. Parce que vous avez la possibilité. Yo bandina no priorité na banangas. Sikoyo papa lina tuna komona quand même mbulo za nango ma bike mbule se pusani déjà sikoyo na kati ndako ya ba ndeko na biso ba Congo tango bozaka bozokola bana kati ndako papa mama nde ba yebisa bino ke non ndengo za boyo mona soko koli kosalisa bana oya yote soki okomina kambo kosalisa fosalisa nde bana noko ya yotika na mopanzi ba pesa bina éducation ndenge wana na ba Congo ezalaka bongo pona bi famille se vanda baza ko éduquer bana biso famille na biso ezalaka boye na mboka na biso ezalaka boye ainsi de suite siko na ba Congo ezakelo ko moke ba Congo bango nyonso ba vendre bino ba bikiti ndenge za wana bana ndeko na mwasi ne foza somme oya yote ba parents o ba boti bino par exemple net yope ba parents pe ba lobela yango donc normalement ba zolo ba rien
Et il y a automatique. Non, biso moko toujours vivre yango na ba effet oh ils ont mon ami. Oh papa, minga na zamona yo par exemple, comment yo sonon intel azani na mboka mwana ndeko na yo. Ozo pesa priorité bonga mwana na. Donc na ba effet na ba geste oh toujours mon oh je salim. Yangonde ils ont l'accès de ce qui a signé wana yangote. Parce que na wono ba neti na Israël. Israël bibliquement baza ba matriarcat. Bango Bible zoloba tango nzambe sala ki miracle il y a 5000 personnes, deux poissons, na 5 pains. Ba compter ki 5000 personnes. Ba bato ba compter ki ba cité. Ba compter ki ba mibali. Bana pété. Ba mibali oyo bazala ki na niveau ya kokende par exemple à vos armes à guerre. Par exemple à partir de 20 ans. On a 5000 personnes dans le miracle. Quels les hommes? Moni na Israël. Bango pensa que baza ba patriarcat donc quels les hommes? Mais biso en Afrique. Bon, le pays monsieur je ne sais pas. En tout cas mini. Nous avons matriarcat. Alors que ce n'est pas bon. Non, ba matriarcat c'est totally peut-être na ba tunabis bande ba Congo. Batabandundu so totali balu baba patriarcat bangala baza patriarcat mais soko banolo banyo souvent parce que mais na so totalité to lo banana Afrique te poma kamusu ya ba africain ba coutume na bango to yebite to ba ya ngoma na biso ya Congo voilà na Congo est-ce que otengela bikolo boni baza ba matriarcat wana ngana we batingana zotala oyo biso to vivre non c'est-à-dire nous mais ndenge to so lo boto so le kamboke bandi kona biso ba Congo baza ba matriarcat vrai ou faux mais oui c'est ça mais oui comme to so mais à part bandi kona biso ba Congo donc yo batete la baza ba patriarcat yo moko abo batete la batete ah oui ba patriarcat mais c'est bon pour bangala baza ba patriarcat balu baza ba patriarcat il faut to landa oh bible je t'ai dit bon bible les autres sont matriarcat ou patriarcat parce que tu peux ce exemple et ça c'est patriarcat Israël il comptait que les hommes 5000 hommes ce que sur to landi qui te comptait na bana na ba maman bah ça plus de même de 15 000 à peu près. Bon, on les a bibliques. Dans le pays, à peu près pour le talent 5 000 hommes. Alors que partout bas, c'est pas les grammes. C'est à la moyenne de Mongomba. Le Mongomba, au monde bas, c'est pas les gars. Il est là. Ça va bien demander des maths. Ça va pas on dit ma carte. On peut pas quoi ça va facilement. Kasi pas bien demander ma on est exactement ça. Ça plaît un jambe. C'est bas, c'est pas les gars. Kasi moi c'est qu'on a lobby. Ndengo lobi ke bozo mona ke bazo kipe kaka banoko ba kipe bana kazi tout ça OK siko bato pe babenga ba yebisika ke mwana mwasi alingi abala mais noko azana parole koleka papa comment ça se fait azo regretter ko tuki noko nda aza ko décider papa vandika nya papa zo le côté noko kaka mutu papa je crois ba écriture va sembler c'est-à-dire la Bible nous dit, dans Hébreu 13, je crois, que le mariage soit honoré de tous. Là, on a bien. Na papa, moi aussi, Alina Bar. Oui. Na lobby oui. Moi, c'est un lobby oui. Ce qui moi, nana, bande konaye, tout nous connaît ba lobby non. Et aussi mbaté donc, li bala on est ça. Wana nuka boy habité ça n'a rien à voir you no balo na sepe na etenga lingi te loko bino pe bobaka o mona kazi soki na bangi nuka kolia mwana papa batalika bo mwana moya baleza te mona bina nga mama sela biso émission ponga fana bala mobali nga malgré nuka telemelinga en tout cas la maman mona moswana soki papa na ye na maman na ye papa zo banga lobi mwana lobeza te nazo batela yo po soki na lobi banoko ba bazaka bandoki ba koya ko bebisa mo ata musa to bali ko bota te donc fo noko fongola motema ndima parce que cela n'a pas de quoi. Nana solo bana bino bien. Mais ndeko bazola nanga. Banoko. Banoko. Bali ko tikela ba kolo ba espace te kaka bango ba. Non. Moi si bala na yo. Même ce qu'on lobby, la Bible nous dit malédiction sans cause, ils en ont un fait. Mais ce qu'on va nous na pouvoir, ça fait. Ce à laquelle moi na mabe. Mais pas ce que va sembler. Parce que ce qu'on a bon zambé. Il y a un conseil dans ce pays que tout le cas est le Nzambe parce que ça au se réfugié n'est pas un Nzambe et le komoko est aussi salama exalté papa na maman so ba ça d'accord bala ngana zo le bana yo ndeko papa na maman ceux qui ba autoriser bala kolana noko na yote noko mutu te abotani pouvoir les ala nda boye
naza suna papa te naza suna mama te banda bomona noko akolisinga akolisinga abokolinga là akosa na pouvoir ya koloba parce que a remplacé qui rôle ya papa na yona mais mon père est là papa na maman papa na maman baza d'accord ah wape na poto asuno la moi noko wana zo bisa bino biblique donc malédiction sans cause ezana fêté nzambe aza souverain aza juste comment papa mutaboti mwana maman mutu aboti mwana bango batokolisi mwana toi tu n'as rien à voir parce que ça nyoko même pour tu ndeko na ye alobi ke papa bino boza d'accord ndeko na abala mobali wana par exemple mingai na yebi mobali wana na lingi libala wana te asa na pouvoir te asa na pouvoir moko te soki papa na mama balobi oui et que moi si assez plus na mobali wana libala wana kozala pe et bakomona bango eloko mote babangaka pourquoi parce que ils n'ont pas pourquoi mona ye moko mama zobanga bango bazovana na coutume bango bazovana na coutume alors yesu ozoloba bien vous annulez la parole de Dieu au profit de vos coutumes na ba tradition na ba coutume yango besoin ko annuler ceux qui bazongi na écriture omona ko la kelio mabena bandoko na bakoki na bango yeti yango problème na bisoko lukelo ndenza nenga na zabo eza vanité te soko yokinga na kufi un jour koloba na yo te ko ndoki entela le nenge ba passer no mususu passer na kufi ba poisonna qui eto balé na bandoki donc vina eza juste te parce que zo tamla na nzambe nzambe maloba na échange na moto échange te yo noko au pouvoir ni bongo bana na yo siko yo noko ko olusu noko ya d'accord ça été ba kawana eza ya trop ezebele papa yo ba sengeli na mo émission voilà moi si va pousser na yebi homme de Dieu moko à l'époque ça homme de Dieu alingaki mwasi na ye mingi donc siko mwasi wana ati mwasi na ezem lelo baza chéri ba famille mwasi balobi okobala ete mwana mibale okobala ete famille mwasi boyi boyi baboyi tata ya misato siko bakoma na 5 ou 6 pe baza na aéroport babala na kilelo en plus type babanda kosambela papa a comment plus serviteur de Dieu comme pasteur ils sont vivants et ban la bango baza intact mulongo ya bana plus bana kutu babeta wa estima na église. OK mais donc la seule solution est pour se réfugier zala na bunzambe c'est tout tant dans le bazala na bunzambe ça te que au semble na église mais vino e change ka note parce que arme na biso oh il y a protection divine Yesu ce n'est pas catholique ce n'est pas kimbangu parce que bamususu alors semble na ba pekano walini oh na semble non Jésus-Christ nde yé a confessé kana ndako ezati kenda ko so mutasema na kimbangu église pardon so mutasema na kimbangu église te voilà les mots dans débat mususu na tout ni kaka parce que pour la petit exemple il y a des églises qui sont là parce que ce n'est pas tout ce qui se dit Seigneur Kimbangu, Yemo Simo Kimbangu, il servait Dieu. Parce qu'il y a une génération d'habitude. Génération, il y a papa d'habitude. On a tiré l'histoire, il y a papa, mais il y avait un Simo Kimbangu. Lui, il était serviteur de Dieu. Mais l'église de Simo Kimbangu, c'est l'église d'Anzambété. Soyons au sérieux. L'église, Simo Kimbangu, le papa, a tiré jamais l'église. Mais Dieu l'a utilisé comme son moyen. Mais tant qu'il y a Koufina, les bananes vont suivre les faire ça c'est le mascarade, il y a les diables. Pour le tromper du sol. Bon, on a touché dans la parenthèse, mais l'église, on a commencé à se faire un peu de les camouflages, ma solo, il y a tout ça. Par exemple, les catholiques, bien sûr, tu sais, les catholiques, quand on a calabano comme ça, après Yesu, pape, c'est un coup à l'époque, tout le monde a fait. Biso nzamba benga biso pona koloba vérité oyo biso tu bandaki ko penser ndenge wana te donc tout ça wana ya koloba vérité de catholique de la seule église même l'église na biso évangélique et belé baza à côté Bible Yesu solo bien vous connaissez l'église des réveils hein oui l'église des réveils ko koloba te que nyo soa les abuna parce que Bible solo ba
toute plante qui n'a pas planté mon père sera déracinée. Tant un jour au courant, on soit là. Parce que la Bible me dit toute plante qui n'a pas planté mon père sera déracinée. Maman ngomba nyos oya lo kuta ya mayuya ekosila. Ekosila parce que l'église bien. On connaissait les bons arbres par les fruits. Ce qu'on dit pasteur on a basé belé bimane. Ah, yo peux bien passer par basé belé. Et non pas sous le bio côté na makambo. Ce qu'on dit pasteur na bino. Azana basi ebele mais bino ko somo na déjà que yo za bango ebele te yo bien ba pasteur bo yo ko za enseignant ndeni to ba yo za bango ebele te ah to we ba on ndenge c'est là yo ngana za basi oh te to ko yeba ndenge nini ke yo za bango ebele te yo za ba pasteur ndenge ni to we ba ke yo pendo vanya o za bango ebele. Ça c'est le secret entre moi avec mon Dieu mengaro il veut dire au salmate dans ma vie qui est au Québec au bimina moi si ngana lo bakangoko en tout cas le quoi ne boutique au salmate parce que c'est le péché du sang. Et ça, le péché du sang, qu'on se déshabille avec une autre femme. Est-ce que ça me problème en tant que serviteur de Dieu, il y a deux fois qu'il parle. Yiba, voir monsieur Solomon, Koyibate, Yogo la nation. Yokila, oh, Nzambe ya solo, je servi, qui de toutes les façons, c'est la connaissance qui sont à Salibo, c'est un mal. Si on me dit que je suis là, je ne pas me la moi. Ah, ok. Ok. Ce que le quoi aux enseignants avant d'enseigner bateau, na lingi so na yebisa oli kambo o lobi anoko lobi ke moto asambela na ye abale osele côté mais soki na yebiso ke pona pesa na bateau misato babengi ngai mosusu azu mobile na ye awa na poto po mobile abale noko obligé ba ke fo ba futa biye ba kende Kinshasa ba kendo balela ye na Congo ba parents pe balobi ah lokola noko lobi boye soko sali boye te robota pe te noko ko kanga yo mabota noko ko kosala boye il faut ba futa biye ba kende Congo mobile pa bi ah mama facilité ça na ngwa rotina biloko na Congo billet na yo na yanga na séjour ça fait trop moi si aza coincé nazo lingo so kaka na banoko moi si aza ki coincé parce que ba ça ki na mutu makasi babala ni mais bana babala ni petit lelo moi si na abotité siko ngazo lingo so na banoko siko zelana moi mobile est-ce que ça d'accord ya kutinda babiloko ya figito akeni moi mobile na moi si mobile ninga yake na bala moi si apesa biloko noko alobi te faut quoi na Kinshasa abiba kende na wana Kinshasa ba kende tika tala ko pouvoir anoko noko abiba kende ko tika na Congo mobile abi mais non ko kende ko tika na Congo ngai moyen te na futa billet na yo billet na nga biloko ba sengi na séjour moyen te donc moyen nga na sala ezate. Vous comprenez? Donc, ce que moi, soana, à ça, le pécan, on m'a tout ma casse naïe, bazo ni pe na mobile naïe, babando va na ba metile lope ma bote zo te donc bazo lo ba penza ke noko mutasani akangi ba ma bote ko yo na osenga solo na banoko. Donc, ngal siko na ninga le sayo. La seule refuge oyo ninga na zoloba, ba mita soko monike vous a bloqué na malédiction. Parce que le bien ba bote ka suite. Ba bote ka te pardon. Depuis bazanaï. Depuis bazanaï. Et ça lui combien de temps d'abord? Parce que on dit que ça là en Afrique, ça ne changera rien. Non quoi lingi ka ba kende en Afrique, non quoi ba kende en Afrique. Ce qui ngana ça na ba makokité par exemple. Par exemple sur mobile ça na ba moyen. Sur mobile yango linga ça na moyen te ya kufuta ba billet wana kende. Non quoi ça obligé bango ba kende kaka. Ou bolingi na bala mona bino ou bolingi te. C'est-à-dire moi si na mobile so ba yokana na bango bien. Vous avez pas bloqué si monsieur vous allez donc ce qu'on dit qu'on a tout dans Nzambe. Est-ce que moi sur ça yanga? Parce que si je suis toujours là, il y a eu des. Ce qu'on voit, moi, c'est mais ce qu'on a la base, nous, question sur le pesanga, tous ceux qui sont là. Tout dans la Bible, oui, la papa, oui. Parce que la seule chose où il y a base, biso, dans la série, où il y a biso, dans la génération, où il y a biso, il y a ça. Au moins, il y a un cocoso. Aucune mélange. Et pas yes, parce que nous net sitting là, nous avons Zambé, nous avons Zambé. Maman il est là dans la vie. Non là. Nous avons Zambé, ce que va imposer à la famille one. Que nous avons bien la famille n'est ça. Famille et moi aussi. Bien la famille et moi aussi. Bien une famille là. Bon le monde la famille là. T'as là va imposer à wana noko na bango
problème boy balingi pour les balawana ezala reconnu ngana kitana kisasa na madame na kita vie autre zo mena na noko alino yemo na maboko boyo ko nene costume noko yemo nga simba mais noko ça awala potolo ça oh et ça va tumi balé différent et comme le bosso to sikisaki on a ebisaki ok noko zo boya mwana mwasi abana wana kilika on a biso bien que na biso bato baza misato oyo muta mi balé na bike noko azana Kinshasa alingi kaka mwasi na mobali bakende bakebala donc je vois mon projet c'est quoi bango bakoki kokende te bakomi kovanda 4 ans yango yo mwasi azobota te yango mobali alobeza kaka noko mutakanya mabota lokwa atokenda te onga nazosenga yo so na banoko oyo balibere pe bana ya bato po bango pe babotaka bana na bango ndeni bazokanga makana bana kazi yo landa bien biloko mususu zozala bloqué faute biso moko nzambe ezate eloko mususu ezoblokaka biso ngana opesa exemple ngana na nzambe par exemple on a kuta na kawa na bala na te na za vraiment ngamo na biki na silva nzambe et moi si na pe na biki ya silva nzambe kutu même bazana na mo fai na biki ngako na za serviteur de Dieu non bala moi sina na utinda bango bloko na bengi na famille na nga na kisasa kuna boga na mona bango azo pesa condition ya kuna j'ai pas les moyens nasa na moyen ko ya kisasa ba bibi ndengeza vie autre zo mena ba bibi ndengeza je n'ai pas de moyens dans une famille nanga na tindi biloko et que kuna bakozwa mo bakozwa biloko ko totika la kaka tiki condition kaka boyene biso biloko tokozwa biloko na tindi non bakozwa parce que et comme apote les kuna ta bango na ba famille nzaka ko confondre bango pour ba no sona bango na bango obino bolengini bango ba ya basa ba moyen te ba rebisi biso basa ba moyen te biloko ye tout ça biloko o comme ça bango na impasse vous allez obligé bazo parce que tu n'as pas de moyens vous avez moyen et ni vous avez moyen moi c'est là c'est plein il pas c'est plein tu comment bloquer pour la ah non donc deuxième réponse moi famille na famille na bango famille na ba ke ko mona bango entre bango na bango nzaka ko confondre bango na poto donc vous avez confondre wana yo zolo bana bato o basambela ka bongo bato basambela ka to ko ebisa ngana zolo en général parce que sur la landi o bato basambela neti mo 6e ne c'est plus net yaga vous allez moi pas ko boya sus bino vous en Afrique moi ça ça nga na c'est plus net zemiam d'abord que tout na ninga ça serviteur de Dieu donc ça actualité voilà na pengu d'abord pas ensemble parce que le mariage avant avant le mariage ils ont péché tu es dans l'église dans une chose que ça me pèse parce que votre côté dessus tu as l'équipe d'intercession décision nyonso oya bandoki nzamba bukango omona bango moko wana na baye binzambe siko yebisa ba oba yebi na lokolo za enseignant na tikelo ba enseignant ba oba yebite ba lukelo muna nzambe mais ba koluka ngo pendenge ni la ça ba ngo pata pe ma comité ba luka ngo baluka lo nyanza be pendenge ni la kisa obi oza enseignant siko muta koluka lo nyanza be ndenge ni ba musu ba yebite ndenge ni akobandela alors ba luka nyanza ndenge ni donc bosambela kate tout ba no kusambela la foi vient de ce qu'on a et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu parce que petit à petit tango ba yo kama lo nzambe nde konima ba no ça va prendre du temps mais un jour nous allons regarder bien parce que la seule solution hier soir nous avons simba mitema na bango abaloli ezalaki ya libanga ikomi ya cher le cœur ezalaki en pierre mais ikomi suko ya cher omona ka bango mo ba benga binoki ah neti na ko peso exemple na kala moi sinanga faisons mukanda qui na préfecture le devant na Dieu na chat préfecture ya bisinga nazo moi sinanga nazo ngishena kisasa ake no sala babe oni regroupement familial bon moi nabi na bisi maman wana bien la préfecture madame tu te rends compte en plus tu es en 91 je vois problème au bout tu sais ko barde kuna moi sinanga aza awa yo bino vous en avez pas madame moi sinanga aza bien awa c'est la seule solution ko ba loka dossier siko yo linginga nazo moi sinanga nazo ngisayina kisasa esika ba trouble les alliés na 91 so yekufa kuna et comme la que basa na recoupement familial c'est va madame vous allez régulariser
Mais au peut se faire un meeting. Vous allez la régulariser. D'accord, bon, l'église, ça t'a bima. Si vous avez une scène, allez, et le Ninja. J'ai commencé à prier, Seigneur, et vous me tenez une gamme. Et vous me dites, allez partout dans le monde, faites toutes les nations des disciples. Bisous de hier. Moi, si na bengisi ya yewa. Si on a zongi c'est ah non. Si ma mité on a joie lettre. Inattendu, c'était une accord 3 semaines après, courrier bah le bien bon. Pour te reconnaître le dossier na yo, pour te régler les émotions qui est na ambassade na bino, va reconnaître mariage na bino na ye, celui va reconnaître, oui vous avez quand ba. J'avais dit que Seigneur touche leur tal. Bissom sous toujours mieux comme maman Lénie dans ma mariage pour rien parce que tu es billet sauté ce qu'on est billet sous la seule solution il y a pour résoudre une cocoson sous ça là nous tous ça na Mozambique les bas les en Mozambique ndokiko à mon ajouté rien parce que tu connais les sorciers na témoignage tu vois bandoki sata na pesa ba mususu miso à mon 5000 km de distance à Zomo à Tigagalisu Naïwa. La seule solution, il y a pour résoudre ma camarade Lawana et Zaka Kabalu Kanzambe. Soit le Kinzambe, Bango va commis le colo et va sorcier. Si on m'a dit Bango va savoir, Bango va s'asseoir sorcier. Si on a assez sorcier, à cause de l'esprit d'Abino. À cause de l'esprit d'Abino, parce que, n'a pas exemple, maman Moko, Azari Naxasa, moi, la naïe Moubal, Azar Kotoyo. Azali kotoyo abala mwana na ye mwasi a la photo asala kaye ba makokinyo si mama bokilote moi ça sert ba mokisi pas ma bokilo na OK asunga ba ngo nyos ta onyo sumi mama wana osele ngara bokilo na ye mwasi parce que moi c'est moi maman wana za une grande sorcière soka lingara sala toilette awe au sala toilette na photo na elongi mwana na ye bokilo na ye on a ça bokilo na kotala bote na ça pongi donc ce qui a logique pour cette toilette salingana qui est de sikoyo akolala samana wana pongi ala ya sumbeli nelo maman wana mwasi wana zaki mwasi kitoko ori maman wana tia masque de vieillesse sikoyo mukolo ba prophétisaki na église que basela bengi alobi quoi le munanzambe parce que tala ningi bokilo na salayo aya ko yina mama oza bloko wana ok na l'église mais vie na yo changeaka te donc il faut battre monde ok ce qu'on boni émission c'est à préparer nous pour le mariage donc ce qu'on a dingué na ça nanu na présenter nan bato na peut-être pour ce moment Maxi bien-être. Maxi bien-être. Et donc Alex na bato o ba otala biso oyo eza maxi bien-être. Eza le quoi café, le quoi cappuccino, eza pour la santé. So ka Congo pasi, ba ko bâtir ozo ka makolo pasi, tout ça, so meni maxi bien-être et ko soigner et surtout pour na ba papa, ba ça misala makasi, so moni ki côté hein, ki mobile komi ko lemba moi mingi. So meni maxi bien-être et ko songa yo. Na ke na Regina Senga na réalisateur nanga à faire balancer sur la publicité à service traité de Corso la Providence eza musala na ngai moko na salara papa ali totana publicité à service traité de Corso la Providence tant to kozonga nde okoko côté la ngai bato o bazo vanda bazo ke l'église bazo ko bonga mate surtout basina mibali bakanga mananzambe pour que mabala na bango sa nini ekende liboso papa Alain. Alors, maman Eliane Mitou, elle tient pour vous les services traiteurs. Service traiteur, maman Nitou, la Providence. N'a pas fait na biso surtout. Tout nous sommes soutien. Ah bon, c'est nos fêtes, nous prenons notre baillé et comme le roi VIP. Tous vos événements, mariage, baptême, retrait d'œil, conférence. Donc il y a qu'à VIP. Maman Eliane Mitou met à votre service son service traiteur, la Providence. Ne cherchez pas loin, il n'y a qu'une seule adresse. Location ezali. Il y a un matériel, location de voiture. Oh, ma CD, ma cassette, il y a mon rôle, nous pas l'idée de production, ils sont très bien. Donc, nayo muto ngo bana. Nayo muto so bala que nous anniversaire à libala nayo. Une seule adresse. Nayo muto ko kisi soki 18 ngo anniversaire nayo. Je dis bien une seule adresse.
oyo ozwaki bac oyo obani ministère no passer sika premier anniversaire église maman ni toi azali. Elle vous convient, elle nous convient aussi parce que elle le fait très bien. Service traiteur, la Providence. Un seul endroit, un seul service traiteur. Service traiteur, la Providence. Elle et nous, nous formons bloc parce qu'elle connaît bien son service traiteur, la Providence. Pareil, regardez, on est en train de faire un service à table. Nous faisons tout. Vous voulez un service buffet, service à table, tout ce que vous voulez. Donc nous sommes là pour répondre à vos attentes. Ah, papa, allez, au moins, Moussa, yo est bien bandé à Moussa, 9 ans cette année. Papa, allez, yo est bien bandé à Moussa, ok, donc tu as un Amiens. Papa, allez, si tu as un libala, Evan Namala, moi, ce que côté, un couple, la biso, couple, les autres, tout un problème, car moi, c'est Saliboy, mon bal à Saliboy, au moins, à côté, moi, c'est patient, c'est ça, côté, mon bal, patient, c'est ça, t'es net aux autres, moi, la famille, puis, côté, à Macambo, non, quoi, le biboy, maman, le biboy, tata, moi, ça, le biboy, au peu, pour s'aimer, puis, na carte, vie de couple, moi, na bato, bazan, na jeune, bozo, côté, na carte, vie, na bango, bozo, perturber, bango, alors, bato, au babala, ni bazan, na carte, pour, les balles à la solide, Evan, na nengue, yova, na masipé 30 ans, il faut basser à nengue, nini, l'accès, bon, on est né, on le kelon, yanzambe. Mais je veux, continue à vous noter à. Le problème est ani parce que maman bala na autre ce problème à bani ezanga kasi on a ngi siko na biso monsieur ya préparer nous pour le mariage to solo le maramba banoko ya on a biki siko te ya bato baza na kati ya mabala to oyo pena baza na kati ya mabala te baza ko préparer ba kota na kati ya mabala pona ba mo sina mbali ba vanda bien na bala il faut ba vanda ndenge nini bon tandanga bien au moins ba place ba mabala belé je bébé la biso ça c'est un exemple ya mariage moi ça zoba Bible Zoroba, dans vos fiançailles, au lieu de venir tipana, ma sangue est raté. Musique mondiale. Et naïe, bité, on te joue, ça en avant de la note. Aïe, bon. Mais non, avant de la note, tu n'as pas de nandi makaka. Pour la monnaie caméra, t'es un gars avant de la panne, yo t'es naïe, bité. Au moment où nous sommes au ministère de mariage, aux yeux fiancés, n'a eu bien, au lani ba parcours, nous sommes Bible Zoroba, la biso, ok, que présenter, on va passer là, ok, tu peux s'aglober pour la famille, et moi c'est tout. Sur le jour du mariage, au moins, tu vivras dans la gloire de Dieu, tu es témoin, parce que tu vivras dans la salle de mon et ça va, mon corps va faillir, où est-ce que je vais tu es dans la salle de mon dans la salle de l'Ibar, dans l'église, dans la salle de mon on continue même fête, et quand la salle de mon mais puisque au ligne comme ça nous autres allez aux gens qui salent mususu tam so futi 10 000 na salle mususu 10 000 au longo le mariage na yo na salle munene na église na bino esika pour semblaka bokena ngo siko après le mariage soirée et commis des chansons mondaines et commis ba masanga ya tout conso or il te baraté au fond du porte. Au moins, il va là, quelques temps après, pour tout bandi. Source, non, vous avez une minute. Et comme on dit, Babanobani, passer la biche, soit quand il mariage, et Koufa Kaka. Passer là-bas, tu ne connais rien, innocent parfois. Papa Wana, passer là, soit quand il mariage, et Koufa trop. Or que, biche, dès le début, tu fous la porte. Les diables, ça la biche, ngape na zanza bokela wala c'est la oui ngape na zo c'est la bino na ko c'est 50% bosala ina oyo nzambe na bino bosambla ngape bosala volonté nanga akena mona libanda bokena mona libanda bofungoli porte Satan a continué à libana bino à détruire bino facilement. Yango monaki bon à l'époque les autres vanité ngale nanga salaki libana na Dieu il y avait ni même des chansons mondaines et ni même des boissons enivrants alcooliques tout rien et ça là boisson sucrée et puis na qui bateau bayemaka
Donc, ceux qui, dès le début, vous épargnez, vous fumez les portes, il y a au moins nous avons mais, Bichot, allez, il y a oh oui, mais ça n'a rien à voir. Et le Patrice, j'ai cherché le monde, j'ai trouvé le monde dans l'église. Et j'ai cherché l'église, l'église se trouve dans le monde. Donc, pourquoi? Ça n'a rien à voir, et pardon. N'est mon qui les osales là, n'est pas plus de osales. Et bon, le commune a beaucoup de pas là. Alors, je peux l'entendre intervenir. Papa, c'est que moi, si nous couple, nous sommes dans la église, beaucoup dans la salle des fêtes, donc ils ont la cam, les problèmes, l'esprit n'est beaucoup mieux dans la salle. Vous comprenez? Moi qui ai serviteur de Dieu, il y a voilà qui s'est témoignage au moins dans la salle partout. Bon, on m'a dit que famille, il faut quand même vous s'appeler sa famille. Mais que les mariés sont de tous. N'a s'appelle sans embêter, n'a s'appelle sa famille. La Bible le quoi? Que le mariage soit honoré de tous. Ah, mais parce que vous avez décortiqué version, on a bien dit. Que le mariage soit honoré de tous. C'est-à-dire, ça, comme on a à l'époque, dans la semaine, dans la voie de Dieu, la terre et le roi, tu vas terminer avec quelques frères. Tu as continué mon explication. Que le mariage soit honoré de tous. Que se pèle sa famille. Bango va s'ennuyer. Le corps là, se pèle sa famille. Bango va se faire ça. Mon famille peut faire ce là. Que le mariage soit honoré de tous. C'est-à-dire, honoré de tous, c'est l'ingolo. Papa et maman. Il faut que maman bali wana. Que la exhibition financière. Au lingo bala mon bali wana. Tout ça d'accord. Tout ça d'accord. Ce que ça n'est pas, c'est ça qui que le mariage soit honoré de tous. Donc papa et maman sont d'accord. Mais ceux qui ont déconné, tout le temps, il n'y a pas longtemps, ça n'a rien à voir. Donc base, papa et maman, il y a beaucoup de temps. Ce qui nous balance, c'est plein de tika. Tika. Parce que vous évitez pourquoi. Si tu sois à mon bal, il y a billet, il y a voiture, si tu veux quartier, mon bal, tu as l'igné tika. Parce que tant que papa et maman, baboy, yo sali, qui t'étudie, nous avons personne à yoter dans le bal. Au moins, on va ventiler. Donc, bilo ko na maman na ko sa yoter ko, de l'ikama le bal, toujours coûter na makama bal, trop parce que dès le début, fondation nango, ils en ont besoin d'embêter. Ce fondation nango, ils en ont besoin d'embêter, nous avons le confondre de bâton. Nous avons besoin capable, il y a toucher, il y a bloqué, à toucher mon témoignage. Question César. Troisième point. Parce que le deuxième. Deuxième, troisième point, est-ce que ceux qui ont beaucoup de moutons, n'engagent pas au troisième point, c'est non encore, non le bic non encore, moana, bana, moana teme bango baza bana. Maman na bango ebisa bango ki ndenge zawa, tata na bino kutu boki pete. Nokonde, mutaza na droit. Ya kolia oya bino on des questions suka na nini na émission na ngai tata kutu boki na sisa te tata kutu boki pete faut boki parande ba noko te me ba noko faut boki parande ba noko na bino po noko soka lobele mabe e kozwa yo noko soka lekele bo noko soka ndimili kamute donc ya papa côté tata boki pete boki pe kaka côté mama boki pe kaka ba noko na bino na ba mama na bino ba tata na bino boki pete est-ce que donc conseil nini kokopesa sikoyo mwana sikoyo ndeko oyo abengi nga lobi na nga lobi mwana asalisa papa na ngai eza te mpo mama kolinga te nyonso ya kaka tindela noko Antoine tindela noko boye tindela noko boye donc papa azolia ya biso te batata mwasi kaka mama na famille na ye sikoyo bamama oyo balingaka bana basesaka famille na bango oyo tozoba parce que eza bato nayebisi ngai ke non eza boye nakoloba likambo nayebi te ke eza boye sikoyo neti mama wana ntango mosusu mpa kotala émission mpo mwana ayebisaki nga ke batalaka papa nous pour le mariage mingi okolo s'adresse na mama na à part hier na ba maman mosusu oyo pe balinga basalisa maboto ya bango me basalisa famille ya papa te d'abord nakoloba liboso moni mama wana azomema bana na nzela mabe azokola intérêt ya famille na ye azotala jamais intérêt ya famille ya mobali je comprends soki papa ayoki yango akosepela nango te yo ozolingaka bana bareconnaitre banoko na bango nga mpe naza na bandeko na nga batata mwasi na bango je comprends donc yango nazoloba ko bayoko nyonso wana te soki bali ko aide banoko baide mpe bapapa leki
côté à papa. Mais maman lingaka te. Nga so nazo aider maman. Et nga nazo aider tata moi c'est yo komitala yo te. Tala bato wana baza capable ya ko aider libota na maman ko linga te, maman le bika ka ba non ko na ba maman la bi non. Maman lingité. Bango ceux qui va ko aider et même ba tata moi si ba ko beta claironta. Ne ko peso quel exemple. Ne tinga ba no ko na ba pekisinga par exemple. Nasi ko aider si bango ba ko yeba ke nazo tinda ko te. Non, oui, mais tu as un cadre de reconnaissance. Moi, on a PC à Bengi. Ah, en tout cas, vraiment, moi, tu as mis le plus merci que tout le monde a connu ce qu'il y a. Atine nga moi Kimbundi. Maman yo ki a bon. Atine ki Kimbundi. De toutes les façons. Pas de problème. Tant que maman zo ibisanga biloko wana, na ko kata yemba. Na c'est maman. Na boyi ko yo conseil wana. Conseil wana ya mabe. Conseil wana le maman wana, il faut comprendre que conseil wana azoko pesa ya ngote ya oluka explosion un jour ya liba. Donc, à partir de là, yo mwana, je peux se conseiller à maman refuser. Tu dois refuser, donc refuser conseil conseil wana, ils ont monté. Donc ça la monté. Ce que maman a émis déjà que oh, t'as goûté na bisangé, aboyaki. Mais c'est quoi le quoi yo zanti? Les place mon la Bible, version cause dans proverbe quelque part que ba na boyo katoli maman na yo, là tango le kola mayaka na kingo en fait qu'on vive longtemps. C'est quoi moi na désobéir parents aussi longtemps que maman le a désobéir, est-ce que ce tozongi na makomi entre biloko na mibalo ko lo banene so tozongi ko na makomi na biloko na mibale ko lo banene si nazo landa yo là le banane par exemple Bible je le bisoka na terre ya Bible oui donc pour ceux qui savent Bible nous dit femme soyez soumise oui oui soyez soumise yo moi si devant ton mari soyez soumise pendant les lots Église ou l'okenda, na pétition au Kénisute. Oui. Qu'on semble le semble, na pétition au semble la suite. L'anda bien. Non, l'anda. Mais Bible sur le bas, femme soyez soumise. Est-ce que c'est quoi moi si? Au royaume quand il mon bal là sur le pouce que mon bal la pétition, na semble la suite. Alors on a ce qu'on a qu'il fait l'eau pour mon bal la pétition. La seule verset oyo qui femme soyez soumise oyo et vous connaissez quand même. C'est les femmes soyez soumises. Dans ma vie quotidienne. Mais on est établi qu'on connaît sous l'église. Donc, version des assous n'a pouvoir. Ou qu'on refusait. Donc, on a dit fait lutter. Pour y mobile dans le lobby. Il y a mobile dans le lobby. Mais Bible lobby soyez soumise. Ah, au lieu qu'on s'en met la tête. Hein? Ce qu'on joue 4 ans de l'église n'a aucun. Ceux qui les balent, ils vous fait pourquoi? Yo zo ba ko poza mobile yebi basi ba linga mabala. Mobile tika pardon. OK. Papa li ba mama ba ko ba maman ba ko sinika. Papa bien. OK neno li felo pour mobile application ko semble la société yo pe mobile nga si application na semble la société na va. Donc neno li felo pour ça ne va pas non. Ngai au pekisinga ngana za mwasi au pekisinga nga utele sa deuxième mwasi nga donc tu as jamais au pekisinga ma mosana parce que je connais ce Dieu là mais ceux qui n'avaient pas qui n'ont pas été et qui n'ont pas dit que ce femme soyez soumise question se va vous poser ce que mon église a dans le contraire de la Bible à ça les langues ce que pardon ce que ça dit la Bible à ça les mais ce que ça contraire la Bible à ça la monter. Parce que femme soyez soumise. Ma réponse est convaincre que nga penza mingi te na sens que Bible on dit que ban na boyo katoli ya baboti na bino bola tango lokola mayaka na kingo. Siko yo zo ibisa na côté ya femme soyez soumise c'est comme une Bible est différent. Mais donne un peu cet exemple là. On a plus exemple pour comprendre que verset mutelo femme soyez soumise. Et vous allez soumis. Wana ba la femme te wana ba la bana. Que ba yo katoli ya baboti na babo. C'est-à-dire, toli si quoi la toli ni. Ce que maman le vient toli, bah donc semble la société. Parce que la Bible dit que femme, enfant, obéissez à vos parents, hein, obéissez à vos parents. Et donc toli oy bana ba Hollanda, oy ba Monique, toli oy, et ça la Bible, balandi. Parce que maman a connu que bana lelo, bon va nanda. Porque les sous consomme la bonnet, ou consomme la l'église, porque les sous consomme la terre. Parce que la Bible le dit, enfant, obéissez à vos parents. Donc la Bible nous le dit, maman le dit, a pékisi n'a pas le sang de la suite. N'a tiki n'a pas. N'a qu'un élu fait le, pour maman le dit. Donc voilà, Bible, ce que c'est la volonté de la Bible, quel que soit,
ba barrage bazotia yo et que yo za promis nzambe akotombola ce qu'on a dit que le car une minute au thé bateau ba tala biso mutu mozo ata mo likambata moko pa ko kubonga na parce que comme na suka émission. Bon, merci ndeko bazola na biso. La seule conseil na opesa, le seul conseil na opesa bino ezaka moko. To tourner na biso autour du poté. Ba oyo bazokutela ba koko sebele parce que bonzambe zati. Et tant que tout que bonzambe zala, c'est-à-dire ba fui il faut mona que oui, mutoyo ninga zalaka na kala. Abano semblate. Mais ninga comme les lots, c'est deux choses différentes. Parce que semble il y a des semble là et que semble. Bamsou azol bagena semble là, agenda chaque fois l'église. Ba fouille à Saint-Esprit exact. Or mutoyo akutani na nzambe. Vie na il faut changer. Alors mutoyo ndemona nzamba changer vie na ye. Ataba ndoke ngo sandengini. Ataba sangani parce que azotambola na nzambe. Et mutoyo azotambola na nzambe. Mais ce qui est, par exemple, nous prenons exemple, Adam et Ève, dans le jardin d'Éden. Le jardin d'Éden, ils étaient avec Dieu. Il est avec Dieu. Donc, Adam et Ève, dans le jardin d'Éden. Mais on est là, nous sommes en face. Parce que nous avons l'ingalité avant de nous donc, conseil on peut s'abîmer base gaga, Lucas Yesu. Ce qu'on soit Yesu au sérieux, soyez au sérieux, au moins les bases aux assurances de la cocosité. Parce que nous sommes mariés. Tu es un blog le soir, mais tout ça là, tout, que ça la bonne zambe, parce que ce que ça la bonne zambe, le diable a voyagé. A harceler bino, mais a habiter le binoté. Ok, merci, merci beaucoup. Zamba pas me Amen. Nasi batu batali biso na bato to bapesa ki baepisenga ke mama sélection na émission makamba banoko na kanisi na bengi papa ali soki bosepe na ba réponse a pesi bongo bo benga ngande bo mesana ko benga nga bo episanga na pesi bino merci mingi ba ono so ba disposateur na bango pona kotala mama ile anitu kotala émission papa nous pour le mariage na ba émission na sara pona ngai te na sala kango pona bino pona biso nyonso surtout bana ona no babali te ba ke mabala ba ko koyeba moi quelque chose bo ta ba émission na to sa bino na se bino makamba kolamba na kisema kabino makambo ebele na loba ke soko zo se sentir libre ya koleka na émission okoki koleka na kati ya émission so zo sentir libre pour leka na émission ze kambo koloba okoki ko édifier bato okoki koleka na kati ya émission ndebo mona ke mama Carole na produit au maxi bien-être aleka na émission boyebi botala ngo soki pena notalité kende o s'abonner na compte YouTube ya maman Eliane Nitu soki na compte YouTube okomona kaka bakoma wana Eliane Nitu o s'abonner pour o rataka ba émission to taka ba émission tout le temps soki na salle tout comporo kende na site internet nanga ezali www.preparez-nous-pour-le-mariage.com na koyambela bino susu mama na biso mususu mikoleko ya oyo azali aza créatrice de mode na peut-être ba benga ba ndengwana akoleka na émission pour Alex Bino parce que tozo mona bato be pe ba bisinga ba bia mama ni tu makambo kolata oyo Peter mususu pe zo déranger pe bato mingi moi ba si so to koli okomi na ba 40 quarantaine ba 50 tout mona tozo linga olata kaka ndenge ya bana mikie tozo ngoloka bana mikie po to lingi kokola te au monde comme olata bon lokwa na sa boye natika mo ba tatouage na libanda na nata mo ba jupe na ngai mikuse donc na yo za déjà na 50 ans ndengo olati na mo na 20 ans bolata ka ndenge mo bande ko kimukolo e bana kanango kaka to sali ndenge nini atande to tshaka ba pour de ce neni ce age c'est pour ça ne c'est pour ça ne zonga simate kutu eza bien ce qui age pour ça ni ke oluko zonga so sima na pesi bino merci na mesana koloba ke God bless you, que Dieu vous bénisse, nzamba pambola bino, Mungu awabariki, nzambi kusakumuna et nzambe anu benesheden bana betu bons. Bye bye, à la prochaine.